Bato basomi déjà banzembo, mais nano album ebimi te. Eloko wana kaka nde embrie Celeo. Tala degré. Alors Celeo, okebeta na yo na iTunes américaine, okebeta yo na iTunes ya Baallemagne, ya Allemagne, okebeta yo na iTunes africain, so iTunes congolais, omoni Fally aza kuna te. Et puis opublier que Fally aza nominé te. Et non, je m'excuse, Fally aza ni premier te na iTunes. iTunes ezalaka na mboka par mboka. iTunes français eza, iTunes ya iTunes ya Baaméricain ezali. Okebeta na iTunes ya Baallemand, mpo selon yo ozokitisa Fally. Celeo, osala devoir mo oyo na yo moko, oyo na yo moko. Donc bando bosimba biki na feuille, okokoma trop, okokoma trop. C'est-à-dire prévente eza lokola moto nanu asombi banzimu na ye, nanu album ebimi te. To expliquer bainternet wana na biso, c'est net, mpo ebele bakocomprendre te, ebele bakopesa mwa raison na ndenge aki esprit mabe azalaka nango, na ndenge fontima azalaka nango, misie moko ya motema mbebe, motema ne eza noir, ka nde moko azalaka noir. Prévente eza nde tokoexpliquer bino bainternet mpona biso, c'est net moment. Prévente eza album contrôle na ebimi te. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba chez Hugues la coiffe Ikote, papa na Kerwan éternel Kenaya. Intaba ikote. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, atoza na mbongo moke, opération Tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demandé, il n'y a rien en face. Ici Cappuccino, LB, Rambo 2, Mister Double Face, la musique bio sans microbe. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Rafa Ngindu. Eh ben, on est makambo, biso nde solution. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindo aza moto aza na mbongo bogar, aza na bacar ya danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci, sito eumela. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir. Congo Promo, TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Bonjour bana Kin, bonjour bana monde entier. Polele polele toyebisaki bino tozofonctionne na bango na polele polele na siège ya Kin plus Luanda Migengi ma papa Ngeli Ngeli, autrement dit papa vérité. Toyembeli bino champion Reze na Cape Town, na kati ya mboka Angola, mboka ya ba Elvis Mael Manda Chouva, mboka ya ba Papi Messi, mboka ya ba Weston Mandela Weston, mboka ba Weston Chivundu mpe. Donc na base na biso lolo, premier invité bana tokomi na conception ya tige, toyambela bino champion Reze na Cape Town, maître moko ntelo apasa na babande de l'école, azwa diplôme, aye na université et puis yaki evandisa idéologie ya sport na Afrique du Sud. Avandisi idéologie ya sport na ndenge ya moke te. Bamédaille oyo bomona lelo oyo eza bamérite oyo azwa na babitumba, beta bato neti na film, c'est-à-dire yabetaka bafujibu lokwa ya biso te. Pokeba maître Ujana, tellement bagage intellectuel ezalaki dimi yango asima yenga na nzoto yuma. Maître foleka mpe na bande de l'école, di fo yeba mpe kokoma eza te. Maître mo travaillaka na Ujana, bayebi soki nde kobeta journaliste wana oki obeti te. Maître, fo bagage intellectuel ezalaka, eza important po okozala na boss ya zoba, me ozo éduquer te boss. Journaliste basimbaka ye te, babetaka journaliste te. Champion eza bamérite oyo ozomona po alekaki mpe na bande de l'école. Aza maître yuma te, aza maître bibetabeta mpe te. Bamérite oyo tu bozomona eza ya champion Raisin na Cape Town. Tozali na Angola, na Luanda. Bamérite na ye yango. Champion Raisin na Cape Town, ye mpe aza na bamérite na ye. Toyamba ye lelo, tomeko décortiquer ne sport ebanda ye nini na kola na sport, ni idole nini na sport ezalaka nani na tige, mpo aza première invité na tige na conception. Tozongisi mpo honorable Zakari Bababaswe Lemola Bababaswe aza en vie, bongo tige elimo jamais limwa. Yango tozongisi conception ya tige na idéologie na biso mpe na message tozoyolakisa bainternaute na bainternaute oyo balandaka biso ke tozotekela bino vérité, tozoyebisa bino vérité. Fally Ipupa Dicap la Merveille, le king. Avant topesa nano makambo ya Fally, mpo on dirait selo oyo alingaka osambrie lisusu, ayebisa yanga atiki tosole na Marc Olivier mpona makambo etali papa na bango Seleo. Ayebisa yanga non, tonton Migi, faut doser, faut doser. Papa aza na problème mutu, papa azopete baplat, papa succès eza te. Papa Migi, faut doser, papa Migi, faut doser. On a déjà parlé avec papa, ayebisi biso atiki. Non, papa Migi, faut doser, mais sele oyo ningo ozozongisaka, oyo ningo ozozonga kaka kidiba. Keba, sele oyo ningo ozozonga kaka kidiba. iTunes français nde Fally abimi premier sans album. iTunes français, je dis bien, j'ai bien précisé, iTunes français. Contrôle nano ebimi te, mais kuna basalaka mpe babenga baprévente, si je me trompe pas. Mais c'est oza déjà immigré timbati baprévente. Donc moto okosomba nombre de chansons, mais non album ebimi te. Donc bafanatike ya Fally oyo baza na Paris, baza na Allemagne, bakendaki na iTunes français, basombi banzembo, nano album ebimi te. C'est pour cela abimi premier na iTunes français sans album. Album nano ebimi te. Bato baréserve de bachanson na bango, bato baréserve de banzembo na bango, bato basomi déjà banzembo, mais nano album ebimi te. Eloko wana kaka nde embrie sele yo. Tala degré. Alors sele oyo okebeta na yo na iTunes américaine, okebeta yo na iTunes ya baallemagnien, ya Allemagne, okebeta yo na iTunes africain, so iTunes congolais, omoni Fally aza kuna te. Et puis opublie ke Fally aza nominé te. Et non, je m'excuse, Fally aza ni premier te na iTunes. iTunes ezalaka na mboka par mboka. iTunes français eza iTunes ya iTunes ya baaméricain ezali, okebeta na iTunes ya baallemand, mpo selon yo ozokitisa Fally. Sele yo osala devoir mo oyo na yo moko, oyo na yo moko. Donc banda kosimba biki na feya, okokoma trop, okokoma trop. C'est-à-dire prévente eza lokola moto nanu asombi banzimu na ye. Nano album ebimi te. To expliquer ba internaute wana na biso select mpo ebele bakocomprendre te, ebele bakopesa mwa raison na ndenge aki esprit mabe azalaka nango, na ndenge fontima azalaka nango, musicien moko ya motema mbebe, motema nde eza noir, ka nde moko azalaka noir. Prévente eza nde tokoexpliquer bino ba internaute mpona biso select moment. Prévente eza album Contrôle na ebimi te, ekobima awa na novembre awa. Eza ke okosomba banzembo déjà à l'avance, neti biso boye déjà tosombi banzembo déjà à l'avance. Donc toka le 2 octobre, le 2 novembre ezobeta, ntango ezokɔta kaka na iTunes, mbala moko banzembo eye na telefone nanga. Nayebi te soki nde bocomprendre nga. Donc nasombi de banzembo dans l'avance, nasombi de banzembo na dans l'avance. Fallait aza na 30 quelques chansons, nakosomba mpe 20 chansons, nakosomba mpe 10 chansons, nakosomba mpe 7 chansons. Jour album ekobima, mbala moko bachanson wana tout ekiti na telefone nanga. C'est ça oyo babengi prévente. C'est le yo fo olingo oluka Fally na liste ya bameilleur. Et puis prévente wana ebimi Fally mosusu mpona 2 jours, parfois ekoma mpe Fally mpona 3 jours parfois. Après Fally, musicien mosusu mpe akoya na France, ateki bien avant koleka Fally, akóma mo mpe premier. Ezalaka nango bongo. Mosusu oyebi yango mpe, mais olingi osala kaka bongo mpo oyo neti ocontre. Keba ya kocontre na musique. So wana mposo contre Fally, c'est le conseil gratuit oyo tokopesa oyo etake ndeko na biso, frère na biso, ya kocontre beaucoup plus na musique. Ya na musique no oyo obetaka wana, lakisa Bacongolais babina, bayemba yango, et puis sala succès oyo bamérite. Non ya kocréaka ya kopubliaka bafausse message oyo publie wana esali bato tout mpasi. Na kaka na éclaircir bainternet balandaka biso. Prévente na kati ya iTunes, iTunes français, Fally premier sans album. Album na ebimi ti, bato basombi banzembo, baréserve banzembo, bato bapesi déjà balar na iTunes. Donc soki album ebimi kaka tikotak, eyei na batiombo na bango. Tokosika nde tozela toyeme no champion raisin. Tolobela lelo beaucoup plus sport. Tolingai toéclaircir kaka se lelo mpo ndenge azobunga, ndenge ozobunga. Yoka bano bano si bakoli bamarcosiste, je m'excuse, bamarc Olivier deya so azobenga déjà tonton Miki mpo explique nga makambo na yo. Ozonga papa, ndenge ozobunga mwa tuku Shikito déjà makino na kati ya Ngola. Lobi nde toyamba bango grâce ya QV, toyamba bango lobi na Vasco Mabiala, bapesa baprogramme na bango, bakobeta mpe bazovanda wapi, et puis tokoyoka, tokotiela bino baconcert na bango tu oyo bakobeta a na Ngola. Shikito Makino, bacourage ebele, bafrère na nga Shikito Makino, Kunzardo japonais, masala nga su mwana Congo, et puis ve na biso Vasco Mabiala. Tokoyamba bango kaka na tige oyo, na siège oyo to tige kodéplace mpo tige ebinganaka, tige etombwamaka moko elongwa eke nango boye po kala trop te, ezolongwa, ezokende Kinshasa. Bazobanga moto tokota champion raisin qui fait posala biso bien na bainternet. Alors basportif oyo tout bozotala biso internet mpongo, bozala branché po tozoyamba l'homme de mérite, champion raisin. Allez, fait. Code MM13 et puis code MM14. Ngai kaka papa, ngai. Papa, bozobeti bato mabaku. Bana ye. Papa, nini yango oza koyimayima boye? Kasi eza mombakanga yango yoko moko mimona yoko yo zibe service. Awa na zibe service, tout le monde azalaka servi. Ekomi ngai, ngai nani, ngai kunzi, yebisa kunzi. Ozalaki Lourd. Lourd tour na yo ekoki te, puisque zibe service na janvier toza na kati ya Angola. Angola. Brazzaville balali. Omoni kuzanga kuyiba ezali liwa ya mobimba neo. Na Brazzaville mpe. Na Brazzaville toza mpe lisusu wana zb service. Bato ebele bazokufa mpo na baagence. Voilà. Agence ya si na Europe mobimba. Bato oyo bofandi na France, boza kokende na Rennes, bouti Lausanne, boke na Rennes, botie biloko na bino, bozalaka na Paris, Rennes, biloko wana nyonso to eza koya. Non papa, aza mundele te, congolais lokola ngai na ye. Zibe service papa, balekaka mpe sérieux boye. Merci. Kosanga mwa ndambo. Merci. Zibe service, agence pas comme les autres. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues La Coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues La Coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Alobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check. Voilà. Très cher internaute, invité na nga lelo, mokolo ba médaille oyo, champion raisin, il faut alongola ba médaille na ye, mokolo ba frère ye quoi. Champion raisin ba médaille na yango oyo. Yo nde oza na makambo. Bien sûr, na makambo. Tu mérites ça. Donc tu Mais yo nde faut expliquer biso yango. Donc tu fais beaucoup pour la musique ainsi que la culture africaine et congolaise en particulier, donc tu mérites ça. Biso awa tolobaka ba Serge ya Benvindo, donc boye bolamu na Angola. Bom tarde, bom dia, como está você? Obrigado. Angola ndenge impression par rapport à Angola, chaleur? Wa omoni biso mwa mingimingi bamboka malili, donc mwa chaleur ezalaka mwa, et surtout naosepela mingi na mwa température wana 18 heures, 18 heures, 19 heures, c'est pas mal, hein. Mais heure mo boye etalaka ba 12 ans na baafrique du Sud et donc bamoyo wana mpena heure mo genre, mais bapokwa mpena tokos. Voilà, très cher internaute, toyeboso na première partie émission na biso, arrivé à champion raisin na fraîchement de Cape Town, abete mwa tour ya mboka ezali nini? Nazalaki na transit na Kenya. Kenya, après Kenya, Angola, donc, transit moko ya 24 heures du temps mpo nazala bami wana. Après wana nde toyaki Angola. Donc bozo arrivé na ntango akite na aéroport na biso 4 février na kati ya Angola, Luanda précisément, check avec Amelia Dembo azalaki wana présent. Arrivé qui fait position bani aleli maître champion. Champion raisin na Cape Town. Nga mabe, mais tellement nayokolaki bango déjà bango des catégories, hein? Les jeunes boss veut dire Angola déjà contrôle net na film, hein? Veut dire na ye mai, ye mai moto akanga nabengaki gouverneur ya Marte, mais Voilà, très cher internaute, wana ezalaki arrivé à maître raisin na mboka Angola, précisément Luanda, place toya koyamba ye na bamelia Dembo na keke sportif oyo baya koyamba ye pression par rapport à bacommunauté congolaise oyo baya koyamba ye, puis tomoni yango bafrère ebele bayaki koyamba na aéroport na biso. En tout cas, pression nanga eza positive quoi. Donc voilà, ake ezalaki tellement chaleureuse et puis tomema yango ti lelo, donc ça va, c'était vraiment bien et ça me donne encore beaucoup de courage de travailler encore plus fort et de donner encore beaucoup de fruits à la communauté congolaise et puis de réaliser ce que j'ai toujours rêvé et pensé pour le sport et l'art congolais. Tongo expliquer biso ose présenter yo moko, biso tomekaki kose présenter et po un mosusu tokoprésente bien te quoi. Yo moko se présenter na bainternaute to bana na biso ce moment, oza nani, sport nini osalaka, bamérite oyo tutututu, mais première ose présenter na bato bayeba sport nini osala to basport nini osala. Dansi elongi oyo mpenza na TV eza vraiment elongi ya kala te, tu vois, donc eza vraiment elongi ya kala na TV, donc ebele ebele nakose présentaka ntina oke ekufa mpo eza mosala oyo nga na mpona. Donc voilà, mpona komonopoliser parole te et puis kozwa mwa temps ebele te, donc du coup je suis maître Raisin Kulemfuka, donc nazali judoka ya Judo Club Mikondo oyo ekóma lelo Judo Club Montana, e nasali boxe na Paniza epai ya Cap Zero, na travaille na Cap Kayala ya Kake Boxing e nasalaki Muay Thai, I mean, ce qu'on dit taekwondo na maître Brice que je salue en passant. Et donc voilà, et l'air na ye na Afrique du Sud lelo toza 12 ans oyo naza na Afrique du Sud, place na ye osala sport professionnel oyo lelo na représente déjà étant que manager, fighter, coach et puis référé oyo tobengaka na référé. Référé na français, c'est quoi encore? Arbitre. Donc voilà, et puis natikaki kaka na étape moko oyo kala te naokoma promoteur international. Donc voilà. Na Mikondo osali judo, olongwaki Kinshasa na ceinture nini? Na Mikondo nalongwe Kinshasa na ceinture noire, na ceinture noire, et puis na mati ceinture noire na ngai na 2006. Nasali recyclage na nga na judo club ya Mashita et pas ba Blaise, ba Jigoro et tout. Donc voilà, nasali recyclage na nga et pas ba Blaise na 2006. Na judo club ya Mashita, eh, maître Yama. Donc voilà, je te salue. Lelo sportif, mpo ozala sportif efo azala ndenge. Lelo tomoni phénomène kuluna eya, tomona phénomène, baphénomène eyemo ebele kote basportif oyo esaliki critique ya bino basportif eza ma trop. Phénomène kuluna eya, bakiyenki, makambo ebele ebele esalaka bino na ndeni. Bagrand sportif oyo lelo tokotanga bakombo, bozosala honneur mpe fierté ya mboka libanda, bovivaka bien, bozoroule bien, oganye mpe vie na sport kaka to oganye vie na bajob mosusu? En tout cas, nga mpena, à part sport, na omoni nanu au départ na Congo nasali électricité industrielle, nasilisi na Kibabu, nakei na ISTA. Donc naza vraiment, du coup naza vraiment intellectuel, tu vois. Ndenge nauti oloba na partie ultérieure na partie passante, nabi ke au pays nasalaki sport, mais ezalaki mingimingi loisir, ezalaki professionnel te. Omoni, basport tosalaka na Congo na biso eza loisir, eza professionnel te. Na entamé carrière professionnelle na Afrique du Sud, qui veut dire nasali sport comme métier. E yango omoni lelo oyo naza na baqualification ebele, naza entraîneur ebele mpe kutu baa na nsima caméra bayebi te ke natangela na sport awa. Donc nasali 2 ans ya sport science na HFPA. Na longwe wana, na ntina minute oyo naotanga sport management, naotanga yango pendant 4 ans mpo eza diplôme. Naza na GD na minute oyo, naotanga yango longue distance. Bon, nayebi te longue distance nakoexplike yango ndeni. Donc naotanga yango par correspondance, Par correspondance. Yeah, donc voilà. Donc omoni, sport eza kaka te ndenge oyo biso toyebaki na Congo ke non, sport fo ozala kaka maître oki omemi libende to mpe non, non, non. Toza na sport musculaire oyo omoni babiloko oyo ebimi na sport musculaire. Eza na sport administratif oyo naosala lelo, nazo komanager, nazo kocoache, eza sport administratif. Nazo kopromote bafighter, eza sport administratif, tu vois. Omoni, so okei na basalle basalle ya sport, basalle ya fitness, tu verras que bato basalaka wana, ce sont des diplômés. Si tu n'as pas la qualification, okopesa entraînement te. Donc voilà, c'est un peu ça. Omonaka basalaka badésordre na banzela. Et la fois passée oyebisi ke un certain soki maître, non, non, maître akobeto te, parce que maître abundaka na nzela te et maître akoki kozala motu oyo motu mo azotinda te, parce que maître nanu égale à maîtrise, tu vois. Il faut tolekaka baétape ebele mpo oyo okóma wana. Et du coup, je vais te dire, motu oyo asimba yo, c'est un ngurungu et c'est un oyo toyokaka babengaka na Congo bapomba et puis bakulunere. Non, mais moto, en bref, moto asimbanga nga mona azalaka prison, ezalaka na volonté na ye te, mpo nga banda kosala discussion na boss na ye et puis boss na ye Ujana afingi nga mare na nga. Donc okofinga nga mare na nga te. Ntango na répondre ye okofinga nga mare na nga te, nde apesaka ordre maître na yo: yo nga nazosilika, yo ozotelema, yo beta ye. Peut-être yo mpe okozala yo engagé ya musicien moko boye, musicien mpe akotinda kobeta motu. Donc ntango oza mwana mosala na ye, osala yango. Seka maître te, ndenge mokala po maître nga na japonais, naza japonais na boxer na judoka. Le na bi japonais veut dire naza judoka, na boxer, naza nasali wrestling, nasali muay thai et nyonso wana nasali yango compétitivement parlant, qui veut dire soki oke obeti ngai, obeti nkombo na ngai, bainternet oyo boolanda, bainternet oyo boolanda biso, bobeta Raisin Kulemfuka, bomona internet eyesa bino qui suis-je. Donc eza eloko oyo na fabriqué te, eza bongo. Naza compétiteur. Moto nyonso abunda na Afrique du Sud azali reconnu na Google, tu vois. Donc en qualité de maître, naoyebi so un maître égale à maîtrise, c'est que moto asima na nzoto ya maître te. C'est bon, toleka. Toyini toexplike biso na bamérite oyo tomona kaka basinga na mabende, tozoyeba te moko moko. Soki oexplike biso afin ke toleka na baetape mosusu. Ok, bamérite oyo, soki omoni oyo ezaka ndambo, poso na bino aya na nyonso elingi eleka te na aéroport, oyebi. Donc na ye na oyo nazwaki moyen ya kolekisa yango. Oyo ozomona nde ozomona mérite oyo eza ya judo. Nabimaki 3, nabimaki deuxième na. South African Opening. Nabimaki deuxième ya Afrique du Sud. Oyo nde epesanga qualification na Opening ya Afrique du Sud. Mpo nabima deuxième, nabimaka troisième na province na nga. Mpo soki tosalaka no éliminatoire ya province nde etindi yo na national. Donc oyo eza ya national, oyo eza ya province. Bon, oyo namemi yango kaka mpona mwa moke. Oyo ezali, omoni lelo so ozobenga nga champion raisin, champion raisin, eza vraiment parce que nabima champion. Oyo bomona eza numéro 1 Cape Fight League. Oyo eza ligue oyo nadominaki nani na Afrique du Sud. Ligue oyo ebimisa ngai lelo mpo omona barespecte nga nde barespecte nga. Oyo eza Panther Fight Night. Oyo ezali IN5. Donc omona nyonso oyo CFL oyo nabimaki deuxième, Cape Fight League nabimaki deuxième. Donc voilà ndenge. Totali bien, bamérite toujours kaka na Afrique du Sud. Yes, bamérite nyonso oyo nazwi yango na Afrique du Sud. Ndenge nalobi na Congo, nalobi bien ke nasalaki sport ya loisir. Nandolia buku, nandolia buku, concentration ezalaki mingimingi buku. Après nchik oye kosala entraînement nde eza kaka na ndenge ya Champion Raisin, mpo tokende mwana na lombango, soki otangela biso 3 mètres oyo mpena obangaka na Cape Town, na mabele na yo, omona na lelo nakoluka bitumba na moto wana te, akoya kobetanga pamba. Soki vraiment na Congolais côté communauté. Na mitali mpena bien, na maître na banga te. Et les contraires, bango nde babanganga. Okotanga biso 3 mètres oyo beta na Cape Town, bakwaya bakao et puis batémoin baza, oloba bakoma batémoin. En fait, na ye vraiment na tige te mpo nasala bapublicité ya bato, mais eza na bamaître oyo na reconnaîtaka na Afrique du Sud. Toza na maître Zulu Pupanga. Nabi na reconnaîtaka maître Zulu Pupanga, maître Gina Ekofo, toza na maître Alain Ilunga, toza na Gunther Dasha. Bamaître baza vraiment ebele, eh, maître Zoro ya Salongo, Judo Club Salongo, eh, bamaître baza ebele. Mais bamaître oyo nga na reconnaîtaka ke bamaître Kama, baizaga du Congo, bamaître baza na bango. Omona ke maître ke benda tika mpe bo abengi abi ke non te, champion, omoni côté wana vraiment nasepeli ete nde olinga olongola chemise, eh? Bon, wana déjà bagenre ya bamaître oyo nga na reconnaîtaka. E bao baza ba antivaleur, en tout cas je m'en excuse. Voilà, très cher internaute, tozwa nano mosala maître Raisin na Cape Town, ndenge azokabola bitumba ya mindele na banoir etaki ya libitre. Allez, on se retrouve juste après. Voilà, très cher internaute, totala bitumba oyo maître Raisin akabolaki ya mindele. Maître Raisin, déjà kitoko kote wana. Et puis tomoni ozokabola mindele, tokoloba ndeti nini na bale tobengaka bongo baFIFA. Okoti déjà kuna, obengaka banani na boxe? Naza membre ya, naza no manager na Steve Kalakoda Promotion. Place omoni nga na mataki wana, nazali nominé international IMMAF referee. IMMAF ezali International Mixed Martial Artist. Comment est-ce que nakoki koexpliquer yango na français? Eza IMMAF. I wana elingi ba international, M wana elingi ba martial art, M mosusu mixed martial art, hein? A wana hat, hein? Et F eza fédération. Donc en français nakoba nazali membre ya la Fédération internationale des arts martiaux mixtes international, s'il te plaît. Donc eza local te, eza continental te, eza international, parce que body wana nde epesa nga pouvoir namata likolo. ya ring nakabola mindele baza ba congolais te. Oyo yo obengi mwana ma yaka, obengi ba cousin no mibale otie bon, non. Mindele, so otali na salle wana, mindele nde baza wana. Donc soki oza moto oza na crédit te, bayebi yo te, omata wana te. Donc nga komata wana eza bamérite ya mosala nasali 10 ans mpo na bango, mpo bango nde moto batangisi nga art, bango nde moto bakomisanga na level oyo naza lelo. Bango wana mpe moto bakomisi nga lelo manager, bakomisi nga lelo coach, bakomisi nga lelo promoteur. Donc voilà. Eteke manager, o manager déjà combien de Congolais oyo lelo mpe tokotanga bakombo grâce à Maître Raisin, Champion Raisin na Cape Town? Petit frère na nga moko nanu, Champion Ale Kulemfuka, oyo bato mokili mobimba eyebi, Ben Rico, Ben Rico, bebe Rico ya Congo, auti koya kobunda na Afrique du Sud. Ngam na manageaki komba na ye, naosali ye mpe ya passant. Aza kuna posa lisusu, nazwile komba na novembre. Koya na nga na Afrique du Sud, masa na nga Isa aza awa, abundaka awa. Yes, ye mpe toye mpona baclose. Ntango mosusu lobi tolobi kuna, omona nga, bomona nga mpe na national TV ya, bon, sorry mpona mwa baanglais ebele ebele, donc na national TV ya Angola, mpona naza na baprojet na ye. Eza kaka mpona kovisite Mige Niema te, mpo oh non, aye kaka mpona petit. Donc voilà, naza na ba, étant que manager, naza na ba baclose ebele nayeli awa. Bon, close nanu ya liboso eza Isa, naozwile komba na Congo. Maintenant na manager baboxer ebele, s'il faut citer que des Congolais, po soki tobi tokende na basud africain, manager mingi basud africain ke bacongolais. Nakomisi baathlète baprofessionnel ebele, moko te, mibale te. Naza si na émission précédente otiela bango bakomba bacongolais oyo nakomisa baprofessionnel, tu vois, bamona ke non, eza TVT, eza tige te, on parle de réalité et bamérite oyo je les mérite. Merci, très cher internaute. Juste nga tolobela sport et puis ça continue. Toyambe su na salle de sport, mpesi bomonake azotoka, azomema mabende, mpesi bomona tolo nde pasukaka wana. Eza la deuxième partie na biso, si je me trompe pas, avant nakende bakinshasa wana vite fait. Mais Maître Raisin, na mboka ozalaka Cape Town, biso oyo ezalaka na idéologie ya musique ya ndule, mais toyambi oyo etake Maître Raisin mpe ozalaka na actualité, mais toyambaka na biso mpe aire moko basportif. Mais tokota na côté musique vite fait. Etake noko, etake un grand cas, etake parmi bagarçon ya Kinshasa et puis etake bagrand garçon ya Afrique du Sud, musique congolaise ko ezo évolue ndeni na mboka na ozalaka Cape Town? Etake tonton, nde kaka bomona tonton, mais la musique congolaise eza kaka na musique moko. Il y a qu'une seule personne oyo azo, une seule personnalité oyo asala biso fierté, tu vois. Donc nasepelaka vraiment komona ka congolais moko oyo soki okotambusa ata micro baladeur, kotuna bacongolais te, tuna basud africain, tuna bandibu, tuna tout le monde, musicien congolais nini oyo bayebi, ezaka kombo moko baoloba. Et puis ezaka musique moko oyo ebetamaka na Afrique du Sud, ezali Fally Ipupa. Ezaka na musicien moko oyo babengisaka na MT Award na Afrique du Sud, oyo bainvitaka na mama na Afrique du Sud, eza na moko oyo bainvitaka na Big Brother na Afrique, yake Fally. Ezaka na musicien moko oyo navandaka na TV, namoni bazo kointerviewe na anglais na plateau ya Afrique du Sud, na chaîne nationale, s'il te plaît, yake Fally Ipupa. Bon, je ne sais pas. Bacongolais ebele bayaka kuna, baartiste na biso ebele bayaka kuna. Te, wana bayaka kobeta na banganda, bayaka na bango na banganda. Soki tosola masolo ya nganda te, nga aza international. Nini oyo ya monene yaka kuna oyo Fally abeta? Fally abeta na hôtel le plus cher, hôtel le plus cher, abeta na Camps Bay, hôtel le plus cher. Falaki abeta na Sisha Nyama ya Kaya inside, mais bacontre molema bamemaki yango ndenge bamemaki yango. Bon, naza mpenza awa te mpona koprotéger bafaible, bacaptif. Nga aza awa mpona kopesa makambo, ozwa makambo. Tokos esali biso bien. Bainternaute, na début toyebisi bino prévente eza juste premier congolais oyo batie na iTunes, premier congolais, j'ai bien précisé, premier congolais oyo album na ebimi te, mais aza déjà bien vendu, ateki kitoko, aza na première position na iTunes. Premier congolais yango eza Fally Ipupa, c'est-à-dire toza fier mpona ndeko na biso moko congolais mo mwana Bandal, makelele mo soi-disant. Donc un certain Bandelois. Bandelois moko boye. Donc esali biso bien, batie ye wana. Nanu album ebimi te, nanu to contrôle ebimi te, mais banomine, aza na première disposition na iTunes. Donc eza esengo mpona biso, première congolais oyo batya na iTunes, nanu album ebimi te, c'est Fally Ipupa Dicap la Merveille. Maître Rese, vandisa bastaff na yo. Ezali juste kaka koyamba malamu na ndako na biso Kini Plus Londres, po awa to na kati ya panel na biso ya Kini Plus Londres. Libanga.com eloba yeme Dicap la Merveille. Ngongango yango yo, yango yo. Oyembaka mpe. Ngongango yango yo, yango yo, ngonga ya libanga e, yango yo. Big up Dicap la Merveille, la fierté de la musique africaine à l'univers. Donc voilà, baceinture na nga na mopanzi ya France, maître imbattable Aloma na Lyon, l'imbattable Tsura Mboma na Lyon, imbattable Gunther na Johannesburg, champion Ilunga, Commander Boy na Johannesburg, Zulu Pupanga. Donc voilà, mon soldat Floka Papa, la fierté du Bandundu, Fairy Love. Ba big up, big up na famille na nga, na bana na ngai, Odrad na Giovanni, la blonde, toute ma famille. Donc voilà, famille Koulenfouka, famille Maswa, famille Petro Congo, Ricardo Lacus, boss, Amelia Dembo, Nde Makambu. Et sans oublier Et Ricardo Lacus, boss, Ricardo Lacus, boss, ingénieur TV. Diana Mole, l'ingénieur le plus chouag. Donc voilà. Hein? Tokos derrière la caméra. Tokos, esali biso bien, ben internet bolandi biso tige. Maître Reze, merci. Bakilo no yango. Donc bana mai tukeli tsumbo Ojeps de Paris, Elodie Fefe na Hambourg. Elodie Fefe na Hambourg. Topesi yo mbote pesi oza. Topesi bandeko tu mbote, David Lutete na Kinshasa. Awa tomoni Elvis Maël Manda Chouva, Papi Messi, topesi mbote na Kelly Tsumbu une fois de plus. Topesi mbote na mama Philbertine Samba, ye aza kuna na Afrique du Sud, aotala biso na Docteur Samba, boutique Zoé na Didi Chakaben, grand frère propre na kati ya Kaza Kin Plus, to na kati ya ndako ya Kin Plus, to na ingénieur Kive. Check. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.